Mikolo 30 mipesami na bana ya ekolo Congo democratique baye bavandi na Etats-Unis mpe Canada kokomisa kombo bo baponi na ambassade. Ntoma ya ekolo Congo democratique awa na Washington DC abwakaki mbela mokolo moleki mpe azwaki mokanda ya baponi moto ya yambo na bobandi bwa misala miye awa na Washington DC. President Mohamed Bazoum ya Niger akomaki lobi moleki na Brazzaville mpo na mobembo ya mosala ya mikolo mibale. Azalaki na masolo na President Denis Sassou Nguesso ya Congo Brazzaville. Joe Biden alobi wuta Pologne ete Ukraine ekotikala soki moke te kozala elonga mpo na Russie. Mokonzi ya Amerika akomaki lobi na Pologne nsima na kowuta Ukraine na mbalakaka. Vladimir Poutine asakoli ete Russie ezali kolongwa na boyokani ya kokitisa motango mya bibundeli ya nucleaire na Etats-Unis. Mokonzi ya Russie asengi mpe Amerika kolongola basoda mpe bibundeli bya yango na OTAN eye ezali kosunga Ukraine.